Mbote na tata, mbote na mama, mbote na elenge mwasi mobali oyo ozwami na mokili mobimba. Tika ete nzambe apambola yo apambola pengai. Tika ete nzambe apesa yo solution na ba problemi nyoso oyo ezali kotungisa bomoi na yo. Libota na yo pena libota na ngai. Emission dingambo te en oyo azali koloba. Ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris. Papa mama esengeli koyeba lelo oyo tozali mokolo ya mardi le 9 mai 2023. Bote na bandeko nyoso bozwami na Afrique, na Amérique, na Asie, na Océanie pe na Europe. Papa mama maloba na nzambe ezali ya solo. Yo maloba oyo ekomeli ozali moto na esengo. Po ete ba oyo bakufi bakoyoka yango lisusu te. Ndeko na ngai naye koyebisa yo tango maloba oyo ekomeli yo nzambe azali na kontrole ya bomoi na yo. Nzambe azali kobatela libota na yo papa mama kobanga eloko moko te. Nzambe akolongisa yo papa mama na bitumba nyoso oyo ekomeli yo. Nayebi te problème nini oyo ya pasi papa mama ekomeli yo tango mosusu ozali komona lokola okomi na suka. Batu bakomi kotiola yo, batu bazali koseka yo, balobi abo moyina ye esuki, tango mosusu yo ozali kobela, ozali na hôpital muta kosunga yo azali te, obengi baninga na yo nyoso bakangi ba telefone, bazali koseka yo po ete okomi na esika ya pasi, tango mosusu ozali na prison, tondeko na yo azali na esika ya pasi, bazali koseka, bazali kotiola yo na banguna na yo. Papa mama kobanga eloko moko te na suka nzambe akolongisa yo ozali molongi. Problème oyo komeli yo papa mama ezali kaka épreuve ozali koleka papa mama. Suka nzambe akolongisa yo pe na nzela ya likambo oyo banguna na yo papa mama bakotatola nzambe na yo bakoloba ya solo yo ozali ya nzambe. Ndeko nanga na bapasi na yo nzambe asundoli yo te. Esika oyo yo osuki telema wana yo zela omona kokangola nini nzambe kokangola yo. Esika oyo osuki papa mama nzambe abandi. Nzambe apambola yo apambola pengai. Papa mama yawe azali mobateli na yo. Okozanga ata eloko te papa mama. Na bapasi na yo papa mama belela ka nzambe oyo senga epai na ye akokokisa posa ya motema na yo. Ndeko na ngai esengeli koyeba wuta na likolo yawe atalaka bato mpona koluka koyeba soki ezali ata na moto moko oyo azali na mayele oyo atalelaka nzambe. Papa mama soki yawe asepeli na etamboli ya moto alendisaka bomoi na ye ezala akweyi papa mama akotikala kaka ya kokweya te ndeko na ngai pamba te yawe asimbaka ye na loboko. Na yango wana papa mama David azali koloba na nga na yo nazalaki elenge pe sikoyo nakomi mobange namoni nanu te moto ya sembo kosundolama tobana na ye kokoma kosenga-senga bilei akabaka tango nyonso pe adefisaka bana na ye bakozalaka kati na mapamboli. Yango wana ndeko na ngai zala mosika na bato nyonso oyo basalaka mabe. Zala mosika na mabe papa mama pe sala bolamu. Ndeko na ngai bolamu efutaka ata kutu yo tango za na bomoi obuki nyonso te yeba ete ndambu oyo kotikala bana ya bana na yo papa mama bakobuka yango. Tika ete nkembo lokumu masanzuli ezonga epai na Yawe. Na lombango nyonso maloba na nzambe tokokabola ezali na mukanda ya Jérémie 1 tukobanda na 1 tukosukisa na 10. Papa mama Yawe alobaki na Jérémie liboso ete
na sala yo kati na libumu ya mama na yo na yebaki yo liboso ete obotama na bulisaki yo na ponaki yo po ete ozala mosakoli ya bikolo ndeko na ngai Jérémy azongisaki o nkolo Yawe na yebi kolobate pambate nazali nanu elenge kasi Yawe alobaki na ye kolobate nazali elenge osengeli kokende epai ya bato nyonso epai wapi na kotinda yo pe osengeli koyebisa bango makambo nyonso na kotinda yo kobanga bango te pambate nazali elongo na yo pona kubatela yo elobi Yawe bongo Yawe asembola ki loboko na ye asimba ki monoko na ye pe aloba ki tala na siwi kotia maloba na ngai kati na monoko na yo na mokolo ya lelo yeba ete na sili kopesa yo bokonzi likolo ya bikolo pe ya mikili pona kopikola pe kopanza kobuka pe kokweyisa kotonga pe kolona papa mama ngai na ye korasire yo mutu akelaki yo ezali nzambe kolanda bilobaloba ya bato te bakodekouraje yo ndeko na ngai yo avant obotama na libumu ya tata na ya mama na yo s'il vous plaît ndeko na ngai na ye koyebisa yo ete nzambe ayebaki yo papa mama abulisaki yo papa mama ndeko na ngai kobanga eloko moko te esengeli koyeba nzambe aponaki yo po ete ozala mosakoli ya bikolo kasi ndeko na ngai nayebi te yo ozali kobanga nini ntango mosusu ozali komona mokonzi na yo azali kosala mabe ntango mosusu ozali komona kolege na yo azali kotambola malamu te ntango mosusu ozali komona mwana na yo yaya na yo to tata na yo to mama na yo etamboli na ye ezali malamu te mokolo moko te papa mama yo oloba na ye nzela oyo ozali kolanda ezali malamu te oyo yo ozali kosala ezali masumu ndeko na ngai epourtant nzambe esi ya pona yo mokolo nini papa mama okolobela na pare ya nzambe oteya moninga na yo na mabe oyo azali kosala kasi yo ozali koenduire yesu na erreur me yo wana dimanche na bible no ya munene ndeko na ngai sala keba sino te nzambe akoya koboma yo pamba ndeko na ngai nzambe aponaki yo na mosala na ye yo ozali kokima mosala na ye ozali kowela na yo bankembo ya mokili oyo ozali kowela na yo papa mama babomengo ya mokili oyo ba embouteillage kasi ozali kobosa na mokolo oyo yo okokufa papa mama toyaki maboko pamba tokozonga maboko pamba okokumba yango wapi ndeko na ngai meme kutu bakabeli yo konteneri ya mbongo na nzela ya masumu okokumba yango wapi papa mama Nzambe atika kamoyenge benete. Ndeko na ngai yo moko oyoki Jérémy azongisaki o nkolo Yawe na yebi koloba te pamba te nazali nanu elenge. Ndeko na ngai koloba ndenge wana te. Nzambe aponaki yo ote ya maloba na ye. Nzambe azali wana azali kati na yo esengeli tango mutu azali kosala mabe papa mama loba na ye ndeko na ngai nzela oyo ozali kolanda ekokumba yo na liwa soki olingi kolonga landa nzela ya nzambe kasi yo ozali kobanga ozali koloba nazali nanu elenge ndeko na ngai na mokolo ya suka nzambe akotuna yo papa mama oyoki yo moko kasi Yawe alobaki na ye koloba te nazali elenge osengeli kokende epai ya bato nyonso epai wapi na kotinda yo pe osengeli koyebisa bango makambo nyonso na kotinda yo kobanga bango te pamba te nazali elongo na yo na kobatela yo elobi Yawe papa mama kobanga eloko moko te yo ndenge otambolaka wana otambolaka yo moko te kasi bato baza komona yo moko nzoka nde ozali elongo na nzambe yango wana papa mama elongo na nzambe tokosala makambo ya minene oyo ekokamwisa bato pe nzambe akoniata bayini na biso nani oyo azali kotelemela yo nani oyo azali kobundisa libota na yo papa mama ye azali koyeba te ke yo ozali ya nzambe ye nde mutu akokweya David akweyisaki Goliati nini oyo azali kotelemela bomoi na yo
Goliath nini oyo azali kotelema na musala na yo? Goliath nini oyo azali kotelema na libala na yo? Goliath nini oyo azali kotelema na commerce na yo papa mama? Goliath nini oyo azali kotelema na musala oyo osalaka ndeko na ngai? Goliath nini oyo azali kotonga yo tango nyoso? Goliath nini oyo azali kosalela ba réunion ndeko na ngai akokweya? Année 2023 oyo papa mama nzambe na yo ako sala makambu ya minene oyo kokamwisa bato. Soki Goliath na yo papa mama abongoli motema te ndeko na ngai akokweya, nazali koyebisa yo année 2023 oyo ekosila te. Nzambe azali elongo na yo papa mama mpona kolongisa yo ndeko na ngai mpona kosukisa. Bongo Yawe asembolaki loboko na ye, asimbaki monoko na ye pe alobaki tala, nasili kotia maloba na ngai kati na monoko na yo papa mama. Nzambe asila kotia to asili kotia maloba na ye kati na monoko na yo, kobanga eloko moko te oyo yo okoloba papa mama ekosalema. Ndeko na ngai alobaki na mokolo ya lelo, yeba ete nasili kopesa yo bokonzi likolo ya bikolo pe ya mikili, mpona kopikola, kopanza, kobuka pe kokweisa, kotonga pe kolona. Papa mama, Nzambe apambola yo, apambola pe ngai na oyo toyoki. Ozali mwana na Nzambe, zala na elikia. Nazali kosenga na Nzambe, soki ozali kobela Nzambe akangola yo. Nayebi te maladi na yo papa mama esali mbula boni to maladi ya ndeko na yo. Nzambe ayokela ye mawa, akangola ye, abikisa ye na kombo na Yesu Masia. Ndeko na ngai, soko ozali na esika ya pasi, Nzambe adelivre yo. Soki ozali koluka voyage, Nzambe apesa yo. Soki ozali koluka mabota, Nzambe akokisa posa na yo papa mama. Soki ozali koluka ba projet na yo ekende liboso papa mama, Nzambe afukisa nyoso po ete ba projet na yo esimba, otatola Nzambe oyo. Ane 2023 papa mama ezali ane ya victoire. Obanga eloko moko te, Nzambe apambola yo, apambola pengai. Emission ndingambo te en oya uti koloba ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris. Soki Nzambe kolinga ngai na bino tokokuta na ba emission mosusu. Ndeko na ngai, bo sabone na YouTube koma ndingambo te en papa mama o sabone. Eko zala malamu mingi po ete olandaka mateya nyoso oyo ngai na teyaka pe ba emisyon nyoso na salaka ya Kikongo ya leta pe ya Lingala. Ndeko na ngai, mutu nyoso oyo alingi kopesa maboko, alingi emisyon ndingambo te en ekende liboso papa mama, esengeli obenga ngai na plus 33 74 97 56 411. Tika Nzambe apambola yo, apambola pengai. Soki Nzambe kolinga, tokomona na ba emisyon mosusu. Bye bye.